nyonso ya Aigle du Ciel TV 1 na kati ya plateau na biso ya Aigle du Ciel na une nouvelle émission. Tout saluer bien encore une fois. Bonjour, bonsoir et pas écouter Emilio. Abonné à Aigle du Ciel, tout saluer bien sans oublier Leslie Masuka. Merci Perrier, Kola Pambolao. Boza Ebele, ami à Aigle du Ciel, abonné à Aigle du Ciel. Na kati ya plateau na biso, to bandi une nouvelle émission pour un recours, il y a authenticité na biso, l'art et la tradition. Qu'est-ce que l'art et la tradition? Nakati ya l'art et la tradition, tokoye kola makambu ebele. Nakati ya l'art et la tradition, tozomona art na biso, tozomona art il y a bébélé, tu as artiste, tu as art maso, tu as art est tellement profond, mais art est branché et elle est tenue traditionnelle. Mais effectivement, l'art na biso, tu as échange na l'art abaninga parce que le monde est développé et même tradition, ils ont pas tradition au plus de échange. Dans la tradition, tu as artiste nyoso a expliqué biso art naie par rapport à la tradition na biso bantou en échange la tradition occidentale asiatique etc. Na kati ya l'art et la tradition, tu as artiste et comédien a expliqué qu'est-ce qu'il rapporte na kati ya tradition na biso na art naie. Na l'art et tradition tu as ba groupe culinaire, bato même balambaka, ba expliquer so biloko na balambaka, et donc manière tradition na biso na échange ya tradition occidentaux. Na kati ya art et tradition, tu koyamba ba habillère a expliquer biso ba elateli akala na elateli sika point to changer avantage ni désavantage ni. Na l'art et tradition tu koyamba ba ebele et puis tu koyamba ba tradition ya ba Congo, batabandundu, ba yaka, ba swahili par rapport ya tradition wana. Et ce qui provoqué et pas tout le monde échange ya art et salami. Tout ça comme moi na diaspora, parce que déclarer que to baby sa tradition na biso et miso bino art na ça ko kufa, tout comme on a échange ya art na asiatique ba afro-américain. Mais les gens na moko ya bana mboka, so bon ba imaginer pour ba mona ba imaginer botina Aigle du Ciel, to ko yambaye aza moko oyo asali biso recours na kati ya art traditionnel na biso na musique na biso folklorique. Tu poser ma question, tu les as biso, intervention zaye, to kuyokaye, yango na kata plateau ngene ya mandeko nanga oyo azamu payate, oui azamu payapo na bino, mais pas na azamu payate, so comme on est so, il me rappelle sa combo na ye wana bomoni bonjour Rasta Congo. Matondo mbuta journaliste to sepen la belé ya koya ko zabiso pona ko tuna biso ba keso mais to son matondo na bino batu e zabiso matondo biso zali ba race en Congo songa nzila bana bilaka bangunja to zali bana ofu muyimba atindi no ko pesa message ya muyimba matondo muta matondo papa reste en Congo pesa no kombo na yo petit na ya kombo na yo na kati nisika oyo. Ouais, comme on a vu son dégât, tout le bien, tout le race en Congo, pour le Congolais, tout le ngunja, pour le bateau, tout le miso au Fumama, tout le banabilaka, pour bilaka, Fumugimbangu, et puis ça me dit biso pour nos Olimbolabino, et Zanini pour na Kobimisabana en Congo, na esclavagisme, et autres dans mon molimo, ya Mindele. Ce que le bien reste en Congo, pour Congo, ils ont monté tout le monde au royaume Bantou, il y a tout le monde au royaume Congo. Tu as fait la reste Angola. Tant que bengi sko race en Congo to lobisko ba Congo nyonso tant que bengi race en Congo avec ka to bengi ba Congo o ya Congo ba Congo o ya Brazzaville tali ba Congo o ya race en Congo o ya royaume Congo yango to bengi no biso za ba race en Congo da tali mutu nyonso oyo ami monisa mikati na royaume o ya ka nda benga mi royaume race en Congo do tali biso to défendre Congo o ya sete Congo o ya ka. Donc on a dit bah race en Congo bah tout bah tout les femmes qui coulent là bango donc bozongi ezali nini qui coulent ça veut dire tali bozongi na biso bato na oya biso donc tant Mobutu abaki recours à l'authenticité asala qui reste en Congo matondo mingi wana eza makambo rosolango to développer ngo posuki Mobutu lobango ça veut dire ayebaki bilembo to ayebaki tina nini ya bayiki non retour à l'authenticité mais après parce qu'il recours mais bozongi na biso na ki royaume Congo yango pesi biso ba race en Congo oyaka ça veut dire mwana Angola mwana ya Congo Brazzaville mwana ya Congo Kinshasa biso nyonso za royaume oyaki mpavita donc biso to benga ba royaume Congo to benga ni ba race en Congo ingeta muta
matondo mingi passe bolinga matondo remerciement ya mingi na papa nanga reste en Congo. Matondo muta. Pourquoi expliquer qu'est-ce que le royaume de Kipavita? Le royaume de Kipavita est à lingala pour battre comme ça malamu. Limisanga pour na moi français pour bino bolinga mina recours à l'authenticité. Matondo. Royaume ya Kipavita. Et une colobanine. Matondo muta. Royaume na lingala ezana eloko ni. Donc royaume ezali on dirait un kibobiso pour traduction littérale biso sala ngo mingi mingi te ya rozwa eloka moninga ya rozongisa ngome to zeka to bi royaume ya Kipavita et on dirait kibobiso na makanisi to na misala ya Kipavita etaki nini kati ya misana epo na boyiba bayindo bazwa moi likamukati na yango do ya Kipavita ayaki wana pona kobunda misala kino moindo alongwa na esclavagisme oya mindele do moindo alongwa na bondimi nzamba mondele do moindo alongwa na do moindo alongwa kachi na mindele to bidi moindo alongwa na esclavagisme na mindele azongla kibonkoko na ye yango nde misala ya Kipavita donc ya Kipavita ya kipo moindo longwa kati na esclavagisme zongla kibonkoko na yodo zongna kwa Congo ça veut dire longwa na esclavagisme mindele zongla kibonkoko na yo yango misala ya Kipavita matondo siko misala ememeli biso nini nakata mboka ya Congo lipambo yango ezali nini misala yango siko lelo boyembuta na ngai okondima te misala yango nde esalaka yango siko mo lelo boye bakombata balamuki bakomi kobela ingeta bakomi koloba makambo ebele ça veut dire grâce ya misala oyo bambuta oyo babundaki do ya Kipavita so babundaki bitumba oyo te fumimbango so babundaki bitumba oyo te me biso tongo oyeba makambo to obunda te c'est grâce à bango nde misala babundaki nde biso siko tozongeli makambo oyo to obunda oyo donc koloba makambo oyo kobunda na kati ya royaume na biso na kati ya bokoko na biso mutu a introduit yango ezali mama na biso Kipavita donc moto abundi yango fumugimbango ya Kipavita abundi musala opo na yebisa bango non yo nkanda wa mpembe na misala oyo bunda pona kobundisa loposo na ngaki no ata na esclavagisme na okaka yebaki fumukima roya ya kozala nsonga ya nzila ye nde mutu akokangola biso loposo moyindo tobima na esclavagisme oyo ça veut dire misala oyo fumukima abunda ya Kipavita abunda ngo déjà avant biso oza ondire badescendant ya fumukimbangu na ya Kipavita matondo sikoyo ntango Congo erekontaka Kipavita te bino boka na position inesika wa te me Congo ezo reconnaître presque bana Congo nyonso bangunja nyonso bavutuka nyonso bana bilaka nyonso bayebi ke ya Kipavita tadi mutu abundi misala po biso to bafumukimbangu poso ya Kipavita bundaki misala ote to ngwa fumukimbangu te donc c'est grâce à misala ya Kipavita nde biso to bifumukimbangu donc presque bato o batana misala ya fumukimbangu bayebi me bana Congo oyo bayebi misala ya Kipavita te muke bakomi ko comprendre ngo mais sima misala oyo mbuta bata obligé koyeba misala ya Kipavita koyeba misala ya fumukimbangu po sima ya misto santo yeba bankulu santo yeba bato oyo basalaki misala oyo po biso ozala boye soki tobundi yango te bambuta oyo tozoluka liboso ekozala te donc biso baafricain to biso nati nkongo toza obligé toyeba ya Kipavita toyeba fumukimbangu po biso nati nkongo tokenda liboso yango na mbuta. Merci mingi matondo ndenge bino mobolingaka tolobaka ntango nyonso matondo tosepeli mingi na déclaration na yo na ndenge na yoki yo rasta Congo ingeta toza koyoka ntango nyonso bana vuluzi matondo toyoki lelo mama Kipavita matondo vuluzi elakisi nini lipambo la vuluzi eza nini vuluzi ye nani expliquer biso baza kolanda yo na moka bapaster ya malamu bapaster balingaka mpe bino aza frère na yo paster aza kolanda yo to na ndeko na so Jacqueline aza kolanda yo nsinza paster Kazadi aza kolanda yo bato baza ebele expliquer bango aza kolanda yo na bakolanda na nsima toyoka lelo tozwi moko bana vuluzi baexplike biso ekoma oyo baluka boye ingeta vuluzi ozonga boye mwana vuluzi oyo kongo kokangolama esengi vuluzi vuluzi yango boza na arme moko te bozalaka esika nini toyokana lelo mwana vuluzi moko azali awa rasta Congo songa nzila mosusu nani mwana bilaka ngunja wana tutaka bilaka ya fumukimbangu muta donc vuluzi elingo lakisa donc songa nzila ye wana ni mulakisi nzela donc ça veut dire
biso bayindo soki toza na mutu oyo aza liboso na biso te biso bayindo toyeba kotambola na nzela ya biso te. Ça veut dire kimbangu atale ondike mutu oyo azotambusa biso liboso soki toyebi misala ya fumu kimbangu te soki toyebi etambolo ya fumu kimbangu te biso bayindo mbuta tokozaka na biso na nzela te omoi bitumba oyo tobunda eza kaka pasi na biso po toyebi fumu kimbangu te mais siko biso oyo omoni ke bana bilaka obengi bamvuluzi wana eza biso bato toyebi siko misala ya fumu kimbangu nde biso siko epesameli toyebisa bato bayebi te vola fumu kimbangu yeyo soki totamboli na mibeko ya fumu kimbangu nde biso siko okanda bandombe tokokoma na makambo toluka ozo comprendre po makambo toluka tokokozwa yango te po biso okanda bandombe toyebi te nsima ya nani tolanda moni moyindo yo moko kozala nsima ya buda moyindo yo moko ozala nsima Mahome moyindo yo moko ozala nsima Jésus bongo siko moyindo yo moko moyindo ozala nsima nani yo moyindo siko nani aza représentant na yo yango moni mbuta biso mvuluzi na biso oyo bayindo bazali mfumu kimbangu tadi moyindo nyonso ntango tokozala nsima mfumu kimbangu te biso bayindo tokozala na nzela te siko biso tozala na nzela te siko bino bana vuluzi matondo emplacement na bino na Congo ezali nini? Oui. Position na bama kata Congo ezali nini? Oui. Position na biso bana mvuluzi na Congo eza na tango oyo toza tuna tanga reperdre te bana Congo nyonso fo bayeba ke no kimbangu azali mvuluzi ya kanda ndombe. Ça veut dire biso nyonso toyeba ke bitumba oyo tobunda to avant tokende liboso tango tokoyeba kibonkoko na biso te tango biso bayindo tokozonga na nzela te tango biso bayindo tolongo na ignorance te ya koyeba ke no nga na yebi Jésus nga na yebi Bouddha nga na yebi Mahome ya koyeba kibonkoko na ote biso tolongwa. Donc ça veut dire moyindo nyonso azonga na nzela moyindo nyonso avutuka moyindo nyonso ayeba ke yaza moyindo tangu yo moko okomiyeba te yo zai moyindo okoyeba te no yo okotambolaka liboso na yo kaka moyindo azalaka tokolongoka na nzela ote tokozalaka toujours basclave baloposo mosusu. Donc ça veut dire biso tobengi bayindo bozonga nsima fumu kimbangu do bayindo nyonso tondimaki bonkoko na biso tondimaki mfumu kimbangu yende azali mvuluzi ya nkanda wa ndombe nde biso tokoyebaka nzela ya kotambola nde banzela nyonso kozala kofungwama meme kaka bitumba oyo tobunda bambuta na ngai soki tokoyebaka mfumu kimbangu te bitumba oyo tokotaka tunu na difficulté. Difficulté comment? Difficulté par rapport à spiritualité. Do tango biso tokoyebaka mutu tini tokobela te man toloba ndenge nini bon okuteta makoloba te eza émission mosusu toosolola journaliste mais tokotyonka mwa moke tala biso moko tobimi na nzela mais ntango biso donc mbuta ntango tokoyebaka mfumu kimbangu te yenge eza te biso bayindo tozongela kibonkoko na biso tozonga na nzela kibonkoko na biso tozonga avant esclavagisme tozonga avant nano tozala baesclave tozonga place wana biso bayindo tokozaka tala sikoyo 21e siècle mais tozaka basclave mindele mais tango tozaka basclave mindele tokodéveloppe te tabi toyeba mfumu kimbangu tango toyeba mfumu kimbangu kazali mvuluzi ya nkanda wa ndombe bayindo nzela yango wana ingeta tango tokoyeba mfumu kimbangu ye wana soki nzela ndenge papa na biso reste en Congo songa nzela za koloba matondo est-ce que boexplika pesaka mateya wana na kati gouvernement na biso na Congo bato bayeba yango matondo mingi mbuta mais sikoyo bilembo yango ekomi komonana ti bilembo yango emonani babino mpe bobimi boye tokomosolola na bino mpo ezalaki nanu te mais bino mo bomoni bilembo ndenge kongo ekomi okenda ekomi kokende sikoyo na nzela ya suka. Donc na nzela ya suka biso sikoyo bayindo tokomi na ntango yango ya kokabwa na mundele. Donc mundele sikoyo fayebake no biso bayindo bitumba oyo mfumu kimbangu abundaki bitumba oyo yaki mpavita abundaki bitumba oyo mbuta lumumba abundaki sikoyo bitumba yango biso tobunda ingeta bambuta ingeta nazongisi matondo na bakombata nyonso tabi bana bilaka nyonso botobunda bitumba oyo tabi toza balongi eza ya biso do totika bitumba oyo te bango fu bayebake biso toza bana mfumu kimbangu biso na mindele tosambelaka nzambe moko te biso na bamizima tosambelaka nzambe moko te biso na babudise nzambe moko te biso za bana mfumu kimbangu tango tokosambelaka mfumu kimbangu te toglofera mfumu kimbangu te yenge na biso ekozala te bayindo toyeba yango bitumba oyo tobunda bato babunda yango liboso na biso bazalaki tosabeli na nkombo ya mfumu kimbangu na nkombo ya bankoko na biso na nkombo ya nkongo nde bitumba oyo tokobunda yango tokolongaka yango ingeta mbuta sikoyo yebisa ngai bitumba oyo banda mfumu kimbangu abandi yango matondo nani toganye yango te po ye mo bakangaki ye akufi
sous l'esclavagisme, donc sous arrestation, à Koufina Bolo, quand on est dans les prisons, il y a Mbanango, il y a Sinamone, il y a Kotaka Bima, Rapote, Kangamaka, à qui Koufana ma belle moussou, il y a Yemoko, il y a Royaume Congoté, à qui Koufana Royaume Lunda, pour pas y avoir Koufayekuna, et pas y avoir Kamona Sapo, tu es besoin à Kawa, c'est besoin à te besoin à te Nangongoyo, il y a Bissanga Dona, la longue, il n'y a pas Bandango. Et bien, ma fumouille dans un cambate. Et bien, ma fumouille dans un cambate. Donc, Bana Congo, l'esclavagisme, Romona Oyo. Ce qui est ma fumouille dans un camba, et bien, un camba mis déjà donc. Et bien, bien, Fumukimba, Fumouille dans l'Imvoulouz, Yankanda, Wandombe. Fumouimba, Ayaki, pour la remonisa massive, Nae, pour la robimisa, l'opposomoindo, Abimana, esclavagisme, Yamindele. Comprendre? Biso ba Congolais, to biso ba Africain, to dali ba esclave ya Mindele. Mindele ba kanga biso ba esclave na bango ba kotisa biso religion, ba kotisa biso catholique, ba kotisa biso musulman, ba kotisa bouddhiste. Donc Kimbango ya ki pona ko boma bango nyonso kolongola biso moyindo to longola esclavagisme wana. Donc à partir ya comment to bango il y a sacrifice ya Fumugimbangu biso ba indo to longwa déjà na esclave wana tabili to ko longwa wana munele ako dirigera biso nyonso do ako dirigera biso soute to bunda bitumba oyo bandeko na ngai ingeta to bunda bitumba to longwa na esclavagisme ya mundele to ko longwa ndenge nini songa nzila rasta Congo to ko longwa nene yomo opoza awa oui okimi mwa Kongo kuna mwa makofi oye koto na moka msolo na moto sa eloko te yango moto loba omwe biso to za koto to loba puma ka mango to yebi yango po soki biso ba indo to ndimbeli Fumugimbangu te to ndimbeli kaka no yo moindo da ndiye moto okendaka kibonzambi nzambi ndo okendaka wana église de réveil yo moto moindo okendaka église de réveil bon église de réveil eza bato basambela la Bible bon bato bata catholique bato ba mosengo basambela la Bible bon siko mukolo Bible Kimbangu pe sambela la Bible c'est ça mon on loba yo parce que yo komi révolutionnaire traditionnel buta nada kimbangi c'était to lobi kino o adali mona Fumugimbangu mutu adali mona bilaka to bimisa peuple libanda to bunda bitumba oyo do soko moni église bana bilaka baza na kati ya Islam bana kati ya catholique bana kati ya mizamizami ne obengi bana kati ya protestant baza partout bilaka azali mwana oyo Fumugimbangu atindi pona kobunda bitumba alongola peuple na esclavagisme mundele do aza kati ya biloko nyonso wana medali oyo Fumugimbangu atie kati na ye ndenge bimise kati ya biloko wana po mutu azali ndeti église kimbangise koloba te eza bana Fumugimbangu po bazomona makambo oyo toleka na bango bana vuluzi te bango baza bana badiangi mbuta. En tout cas, tokozalaka tango nyonso na reste en Congo songa nzila ngeta ali bana bana badiangi. Qu'est-ce que cela signifie bana badiangi? Ouais, bana badiangi ça veut dire des générations diangenda mais makambo to mona na Congo yo moni yangoshi omoni marche le 21 buta bato babima bomi batu mais nani yango est-ce que gis kimbangi se revendiquer makambo est-ce que gis kimbangi po baza bata diangi? Mais oui, c'est pas diangi. Siko bino bana bilaka. Ça bana bilaka to ye wana pona kolongola loposo moyindo na esclavagisme mindele. Ça veut dire oh tu es mindele, oh tu es mindele, oh tu es kibonzambe na biso te et do longola kombo ya Fumugimbangu. Ndeko nanga fifi tomati molobeli. Balobi bozaka bana ba diangi. Ouais. Ndeko nanga exaucer manata yoka message bozaka na binzaminza. Donc pona délivrer sa Congo malgré tout ça qu'on est là et sengi bana ya vuluzi atondo ça comme na moka bana vuluzi azali awa mona vuluzi ko mission na awa na diaspora ezani donc message na ezani ouais mission na biso zaki ya ko lendisa ba combattre ça veut dire bana ya Fumugimbangu o bazali awa bayeba ke non bitumba oto zaki ko bunda oyo ezali bitumba oto bunda po soki bana oyo bakomaki boyete me bitumba oto bunda ngote ça veut dire bana bilaka oya awa nzambe Fumugimbangu asali kino ndenge makambo ebandaki nde komi sikoyo bana poto balamuki kitoko bayebi ke Fumugimbangu nde azali mvuluzi ya nkanda wa ndombe po bitumba to bunda ngota na bakongolais te to bunda pe bitumba na mutu te na moyindo to bunda bitumba ya mindele ozana message na mandi oyembo mongo te to ngana koyoka yango soko zali na yango ingeta mbuta pona koyebisa bino siko pona bino bozala bien mbuta oza Congo oza Afrique oza makambo na biso ya mboka donc tokoki kotika yango te et puis tokobela ka bankulu na makambo to osala. Qu'est-ce que ça signifie bankulu? Bankulu ça veut dire ancêtre na biso ça veut dire bango nde ba makambo bango nde ba banda masolo yo omoni
En tout cas, tobeta awa toyoka muke nzembo moko ya ndeko na biso songa nzila quelques secondes tozozonga na saluer présence na bino nyonso na kati en direct oyo boza ebele basese pas bozali toyoka mwa loyembo moko ndeko na biso ayemba pe totuna message eza kata nzembo wana art wana eza nini na kati ya tradition na biso tolandi tozali kono kwama tozali koyeba te bato bayindo babungisa bongo bazuwa ya bapaya ya mosani nzambe odongela nzambe ya mpungu tofika ya bapaya imbangwa yelelo afrika ngongwana nzambe odongela nzambe ya mpungu tofika ya bapaya touti kolanda rasta Congo songa nzila na loyembo na ye ya pourquoi vraiment dali moko ba art baza wana ba représenter ya bana voluzi balobi bango baza ba diangi te que cela signifie diangi a expliquer so bataki mbangi c'est baza ba diangi baza bana voluzi te mais na kati da bango bana voluzi bazali nde to na catholique nde to na protestant nde to na pentecôte o ba benga binzamisa midonga pa bango ba rasta kimbango ne biso tuzali ba binzamizambi yango to parce que na kata message na ya pourquoi o ayemba ki to retourner année avec la message ni pour émission sur l'art et la tradition. Dans l'art, tu découvrir art parce que l'art, c'est tout autour il y a humain et tradition il y a maintenant fonctionnement art na yo ya mozo sala ki bimisa tradition na bino ba détecter yo ba comprendre yo. Ils allaient rester à Congo. Alors bi délivrance ya Congo, boza ko la butu na ba Facebook boluka ye a expliquer bino ndé Congo ko kamama. Tant beaucoup comprendre yete, bo toujours na ya esclavagisme na kati ya sous occupation donc secret national de délivrance ça beaucoup des États-Unis ça beaucoup des Asie et Union européenne boluka ba rasta Congo bo solana bango ba expliquer bino alobi ba vuluzi ba bimaka non comme ça mais to retourner moko comment ko échapper nga c'est pas un problème moins important li que to ka di susu rasta Congo nzembo oya pourquoi ungai koloba nini matondo mingi muta matondo mingi na nzembo pourquoi ezalika tozosembola bayindo keno pona nini biso bato bayindo tozomona pasi ça veut dire pourquoi biso bato bayindo bipai tu tozalika moto moyindo moto amona pasi otala moto moyindo na Afrika otala moto moyindo awa na Europe awa otala moto moyindo na Amerika kaka moto moyindo moto amona pasi mais yango to tuna motuna te pona nini biso bato bayindo partout dato mona pasi motuna na table papa na biso kiamonga na satuna toyoka moto mounda uta wapi pona nzambe na komi tunaka toyoka banzembe kone ko banga yango siko yesa tuna yango iba ye azali mona vuluzi ye pe azalika mona vuluzi po motuna ona ti siko bato basepela nango ndenge bia asala masolo wana mais siko bato bazongisaka ne eyano te eyano wana bambuta na ngai donc mituna ezali mpona nini biso bato bayindo tomona pasi ezali biso bato bayindo tomona pasi mpo tobungisaki bonkoko na biso ndenge nini mboka na bino bovani bobungisa bokoko ndenge nini ngalo tozoko balingala bokoko na biso yango wana tozoko balingala expliquer bato bayoka yo biso évangéliste Matagi aza kolanda yo na ngonga oyo évangéliste Mata Siloé yoka raison ya délivrance à Congo yo salaki vidéo na kanda yo lelaki osai ba déclaration de guerre secret de délivrance eza na boko ya rasta Congo songa nzila yoka ye songa nzila même songa nzila matondo mingi ba évangéliste wana tout opesi bango kuku a passant opesi bango mbote donc ni bato anda biso wana donc biso bato bayindo to bunga nzela pourquoi po to bungisa ki bonkoko na biso eza nini biso bato bayindo avant to banda kosambela ba bible na bango to ki Jésus na bango biso zaki ndenge nini ba bible to Jésus to ebi par rapport à quoi to ebi on po mundele nda kangi biso ba esclave na bango a koti so ki bible na bango donc tango biso bato bayindo to komi kosambela makambo mundele ya enango c'est par là biso to bungi nzela comprendre mais ce que tango biso to robunga nzela boye depuis to ban to bunga nzela pour tout le monde a bien que to bunga nzela pour mundela kanga biso ba esclave na bango a kotsa biso bible a kotsa biso Jésus yango to bunga nzela mais ce que biso ba indo to fungoli miso to lobi que no to bunga nzela pour te reconnaître que c'est grâce à ngo to bunga nzela yango mo to lingi yango suute to bi que to la na mfumu kimbangu si mafumu kimbangu nde yango biso ba indo to kolongola mboka na biso to kokangwa ma to komisa mboka na biso na esclavagisme o mindele bakangela biso si ma Jésus na bible kopana ngomuta kibobungi na biso nzeleta yango na moindo abunga nzela po alanda makambo mindele balobaka wana donc moto moindo akoma kosambela Jésus akoma kosambela Bouddha akoma kosambela Mahomet tandis que moindo eza makambo na ete
comprendre moyindo atangaka bible atangaka bajean bamathie baliki bafrançois okomprendre mais atangaka matondo te atangaka luzolo bino bokoma matondo yango te bokoma te baliki eza te ndenge nini yo moyindo moto omundele akomi makambo na ye yo okomisango livre spirituel na yo ça veut dire moyindo oza ya kobunga nzela donc moyindo fo vutuka moyindo fo zongela kibonkoko na yo ntango moyindo okozonga na kibonkoko na yo te makambo tutu oluka ezala te ça veut dire moyindo ntango oyo ekoki tozonga na kibonkoko na biso tozongela pai mundele akangaki biso basclave to veut dire tovutuka donc tokozongela place wana nde toyeba siko ndeni ya kotambola ça veut dire moyindo nyonso oyo tozomona boye yango moni makambo ezobima baevenema bato bakuruzi babimi basali baevenema na bango me ezaka mpo moyindo ozoyeba te me moyindo oyebaki mfumuki mbangu nde azali mvuluzi ya nkanda wa ndombe lo ntango tokozongaka nsima ya mfumuki mbangu te biso bayindo tokozaka na nzela te ingeta mbuta. Mais papa nanga question nanga eza clair processus nini okoki kosala mpo tozonga na nzela kaka lobi boye ezonga tozongi soki bozalaki na mboka na bino moko mondela ye bozwi bokoti bokoti zambo bozangaki technologie faye bomona révélation nini oyo eza koyela biso faye bomona na kati ya révélation mondela aza koyena makambo nini bino bomoni te bolali pongi mondela ye abeti bino filme na mabele na bino bazali nango moki bino bozalaki ebele bobundi te akati bino maboko bobundi te akangi bino ayena na poto bobundi te apesi bino bilamba apesi bino technologie banda mondela kelati lelo bonda bosali boîte ya bino kaka boîte ya nzete kaka pasi yango bosala ka lelo siko tozonga omote yozo meso na kata desordre songa nzela omote comme siko gena ta cerveau na biso nango o sunga mutu moza kolanda okuna na kati ya aigle du ciel et ça la biso bien vraiment ba biso ko yoka yo matondo muta biso surtout comprendre que non to ça non eloko te po biso to yebi ba to yebi fumuki bango te biso siko leti ba indo o to yebi fumuki bango te bongo to kokela neni tango mutu adana kacha esclavagisme mutu adana ndina ndako na imo bakanga kacha ndako na yo kokela neni bongo bosala komona makama na kati ya vision ndengeni bino bato bata makasi oui biso to bana fumuki bango muta yo moni bilaka te omoni ngeta te et que do tango ekomi tango ya bilaka bana fumuki bango ba ye fumuki bango ye pona kokangola loposo moindo abima na esclavagisme mundele yo do bima kosambela banzambe ya paya yo moindo longwa kosambela Mahomet longwa kosambela Buddha longwa kosambela Jésus zongela bankoko na yo bela nzambe ya fumuki mbangu sima ya fumuki mbangu nzambe kosala nde bomona makambo na Kongo ekochange tango yo congolais africain bonebi te mbuta siko tolo bane mwana nsemi pasala kati na bino matondo mingi mbuta mwana nsemi atali mbuta oyo mfumu oyo asali misala ebele kati ya masolo oyo etaka ba congolais po boyebi makambo te mais tozongisika matondo na bato oyo baosala misala ya fumuki mbangu me mbuta mwana nsembi ata kati ya mutu moko oyo azosala misala oyo ya minene mpona kolamusa poso moyindo eloko nini yo moyindo okosala mpo moyindo mpo oza na makambo na yo te moyindo oza na makambo na yo bandika wana eza makambo moyindo ozokompane muta ingeta eloko te ndikana ye moko apoti tolobi ntango moyindo okondimela makambo na yo te okozongaka nsima moyindo ndimela banzambe na yo moyindo ozala nsima fumuki mbangu ndimaki fumuki mbangu azali mvuluzi ya kanda wa ndombe okomona bandika wana ekosala me ntango yo moko ondimela yango te yebaka eloko moko osalama te bato bakuruzi mpe babimi wana te na bakuruzi bafukomi basali bango nini babeti bango masasi mpo moyindo me ndimela kibonkoko na yo okomonake no ngando ebalukaka mutu abalukaka ngando mutu do oyo nde mwana nsema asalaki mbuta ingeta me miso akomona emona oyo akoyoka eyoka matondo miso ya komona emona oyo akoyoka eyoka maloba ya ndeko na biso nkongo sikoyo na bokoko na biso na kati na tradition na biso mpo na Congo oexplike mpo na barelation biso bino bana bavulusi bokomi kobala mindele fumi banga bana bino ndenge wana matondo mingi muta po bino boboyi bango tomena esclave moboti na ye mwana matondo mingi muta matondo mingi omeminga una nzela mwa mulai mingi mena biso bato tozalaki nkulu toyebi ke kosangisa loposo na moto mosusu ezomema na mwa avantage na loposo na nga te tavidi biso yaki nkulu na biso nakosangisa loposo mosusu na loposo mosusu te donc tavidi oya bana vulusi bana na bino oya vulusi na poto baza kobota na mindele eza siko mabe to eta onde mbuta tota obunga nzela te eta onde tokomi bavutuka tozongi nde fumuki mbangu do bana nyonso oyo babunga nzela siko tozongi na rai biso nyonso sa fumuki mbangu tokotambola te eta onde bandibu mbuta yoso muna mundibu azosasa baje osalaka wana babotaka na biso
Ouais, mais bon, tout le monde a quand même des kendara. Mais il y a une tradition. Gardien équipe Algérie à sa congolais. Ouais, ils appellent au Koulaba. Ils appellent au Koulaba policier musuba bana rwandaise. Et dans le ndenge moko. Mais il y a bango que non qui coule da qui boyo. Mais rwandaise il y a un autre lobby. Bon, tout qui n'a n'importe africain mais nation dans nation. Mutu na mutu battre dans mboka na yo a peu comme africanisme. Donc déjà ce côté dans mboka na yo battre mboka na yo après qui africain dans un problème té. Mais tant yo lingi yo d'africain au lingo zo mboka mutu musu pour na africanisme ndeto lingi amote. Ça veut dire biso na Congo qui wana ekosala kaka. Ça veut dire Fumukimbangu alobi ko bimisa ba Moïse Katumbi te na Congo. Ko bimisa pe ba syndicat de coloté. Yo congolais batela le poso na yo da moyindo, batela moyindo na yo, batela yango tina suka po yango sinote esala ba mutu musu akomi nationalité mususu. Pour congolais, autant ko bima bima na n'importe quoi, na n'importe qui, ya on te esala masolo boye. Mais yebango ke non na ki nkulu na biso batela ki bonkulu na yo yango na masolo quoi ingeta wana ezali ba déclaration ya ndeko na biso za kolanda ye très bien songanzila rasta Congo songanzila rasta Congo za kosala ba déclaration na ye oyo ye moko aza responsable na yango za koyoka ye malamu aza kobango ntango nyonso aza koexpliquer originalité na biso rasta Congo na kata nzembo oyo ya pourquoi ozali na message nyonso na biso na kata loyembo oyo. Ouais, ndema pourquoi ezalaki kaka mingi mpo na yebisa noki no moto moyindo koderoute te eza na nzela donc oyebake no yo obunga nzela mpo osambela banzambe bapaya mais estce ntango yo moto oyebi kokende su na nzambe bapaya te bela mfumukimbangu ye nde azali mvuluzi ya nkanda bandombe nsima mfumukimbangu nde tokomona bilaka donc sans mfumukimbangu biso bayindo elaka eza te donc oza na nzembo mosusu toyemba apa nzembo oyo ya mai apa nzembo oyo ya pourquoi ouais toza nango na poto aux inspirations il y a pourquoi mikolo mbuta toza na studio to travailler bango motivation dans ba chanson belé motivation ouais titre na linga motivation ni donc na Kikongo donc na lingala tuna Kikongo déjà ça veut dire un kolamusa bayindo voilà donc ko susumuka bayindo voilà donc bata ya kola te baye bakelo bitumba oyo eza makasi do bata la motiver to bunda bitumba oyo tango moyindo akobundaka bitumba oyo te moto akobunda biso yango ata te yaya oyo eza génération ya bana bilaka babunda bitumba balongola loposo moyindo na esclavagisme na mindele sikoyo mwana nsema akenda yapi motuna batuni na ndeko na so Leslie Mansuka epai aza kuna atuni motuna moko ne mwana nsema akenda wapi ouais mbuta za na ye azobundaka misala oyo le micro tozala ini quand même ouais mbuta azali amwani te ndenge nini baninga babimaki le 31 amwani le 21 abimite fait ayana bada bandika debiso tokanga batana maboko ouais voilà mutuna batuni kuna matondo mingi mais mbuta azali so moni biso zabo to sola masolo ba ke mbuta azali po masolo musu to sola boete mais mbuta azali mais ba indo ndebo de la motiver boye ba ke bitumba o to obunda eza ya biso do to lembate to bunda bitumba o to kolongola loposo na biso to kokangola bango na esclavagisme mindele tabidi to lembate dona na nguya mfumukimbangu na nguya bankoko to kolonga ingeta mais mbuta aza na ye do so to zabo otina message mo te mbute pa aza kuna a renforcer ba prochaine marche mbuta déjà bana bilaka déjà mbuta ozoka bana bilaka mbuta do bana bilaka tu baza sima na yo do ba congolais nyonso baza sima na yo mbuta po oyo monisaki misala oyo monisaki eza makasi koleka misala oyo bongo bamonisaki mbuta tozana posa bandika tozana posa zelo tozana posa impeve mbuta mama na biso Irene Mwanza balobi bozonga na nzela mama Irene Mwanza balobi botika babinzambi bozonga na nzela pour la délivrance à Congo ndeko nanga Eliezer Pit le meilleur abonné à Aigle du Ciel azana trophée na ye balobi teki volta no kameyo pour na Congo et de ko kangolama mama ndeko so Bruno Kabila Bruno Kabila mutu na yo mutu na so barasa boza na bakabila na kati mais non bon Kabila o ya Kabila wala te wana mwana mboka wana mwana mboka avant tout les gars mituna msu reste à Congo osana nzembo nino yemba o ezana message concerné biso et ramener biso na retour en fait on est dans le Congo osana ngo miko na ta studio avant to chamai
soza na nzembo moko ouais mikolo tozana Congo congolais liloba nini Congo Congo congolais to Congo congolais yango wana yo to lobi Congo congolais olobi français Congo congolais to Congo congolais eloba na malamu ouais to bonsango ezali Congo au congolais donc Congo ya ba Congo avec K au congolais ya ba C bon Congo d'anto tu les arelo boni Congo d'anto ça veut dire Congo ya 4 donc Congo d'anto tu la dit Congo la baluba kati Congo d'anto tu la fait voilà Congo d'anto de toke na ba Angola Brazzaville donc biso tout Congo d'anto la do parler Congo ya biso akala wana ava oyo manze mona moko tango nokomaki rasta tango nokomaki mwana voluze moni siko masozo betuka bino kabila po tuna siko bino kabila po oyo événement bota do mona fo sala ma émission au mona bana bino kabila soyez le bienvenu mais bino bokataka suki te ouais oza bilemba bitumba muta oza bilemba bitumba mbala sima kwa émission ako expliquer biso pourquoi suki na mwenza la kaboye et ça lelo koni na kati matondo et pourquoi et ça rare mona race ya munene mais na bi race moi ke ndeko bala kati suki matondo wana mutu na ngai na ko bala kati suki wana pengwa kite wana matondo muta mais elembo oyo po okatango na mutu do bunda eza moi pasi po biso to bunda bitumbo to yebi kino détermination bitumba oyo yango ne to osaki no kabila alongo na mboka na biso mais tango na okata elembo bitumba eko ozala mayengete donc oyo elembo kimonkoko na biso Vidal da Costa au meilleur DJ du Rotterdam t'en espère qui bientôt dans l'art et la tradition Tokuyamba Stella Kanto il a un l'art il y a animation c'est toute une l'art et Aran et Wituapi tout le monde a bana Odeon tout le monde a ban groupe Belé mais tout comme Stella Kanto sans oublier tout ça des sous naba bataille ba beta ka coller mais ba moderniser yango na kombo ya Vidal da Costa Lima Vidal da Costa vous allez bienvenue vous avez entendu na katia là est la tradition tokolobela bokoko makambo mabala mosa kenda libala ba kintsuri za na katia là est la tradition toko expliquer ba délivrance belé vous avez besoin de pasteur baleka ba expliquer biso la tradition juif na la tradition bantu soy pour kolinga évangéliste Mata oye o expliquer biso là est la tradition par rapport à l'évangile et par rapport à qui vuluzi pour biso sango yo bon bana musi biso donc église monte la musi batana so libana ya vuluzi selon déclaration ya reste en Congo songanzila muso sonani mona bilaka qu'est-ce que ça signifie ngunza ça veut dire muto amona makambo asaka makambo mais ta bakanga bango ba mona te meluka ba comme mona lelo on est d'accord avec nous allons ensemble moi le mbo mo na kati ya oui bien sûr le mbo na kati ya bula no ya Congo congolaise to kana mwa moko ouais eza biloko ezo bima oyo ezo lakisa kino ba congolais il faut que to za lisanga so to kabwani bitumbo to bundango te ya moto le liba na Congo do edaka ba melodie ka o to luka na obetango ndeni mwa mukuse Kongwa bana Congo Zaeli bana Congo Zaeli pasi mingi minyoko eleki na kominde na suka o kasi Congo ya kimbangu mboka kasabubu ekolo ya Lumumba o Congo na san Congo na tinkongo Congo ya ba Congolais biso nyonso se ba Congolais tozaba na tinkongo biso nyonso se ba Congolais tozaba na kimbangu biso nyonso Congo na Katanga Kivu Bandundu ba Congo na Lubumbashi mboka ya Bangala ekolo ya Baumbu Congo ya Binsimbio kasi boni pasi mingi na mboka Kimpavita Congo abatwambuta wenda biloko do bima mikolo donc eza biloko eza ba mikolo mais wenda déjà mais na linga tout le monde na mongo encore une fois na yebi ke yo lobi très bien totika nzamba mindele tozala na bato bayindo yango ndelo eza important pour na Congo mais ça pe na ba rasta ya mindele neti les blancs comme rasta il passe à mon songa nzela ceux qui mona vuluzi les blancs ande konanga na inka ko stringa les blancs c'est mon ami les blancs kala kitoko jamais kitoko
moi mité na wana elongo na couche mais les blancs ça mondele ouais mais ouais les blancs c'est congolais les blancs c'est congolais c'est pas comme les mais yo boyi ke moi don doute non mais qui on donne na congolais qui on donne na congolais qui on donne ada papa mutamboka musu mère mutamboka musu c'est comme Moïse Katumé hein donc mais les blancs Moïse Katumé ça génération Moïse pas peu série Moïse mais les blancs da mutu ya Congo les blancs maman papa va Congo donc da yebi les blancs mais oui et dans des monter na Moïse Katumé jamais kitoko toko ngana mona ngana yebi tata mama mboka mboka eleki biso na bokoko makasi lokola Angola ezaka be basoba chef coutumier mais na tikala komona portugais avai na mboka wana 5 siècles mais na Congo pas un siècle mais na tikala komona mukolo moko te chef coutumier ya mundele soba mundele azalaka te mais ana ba mona bana vuluzi ya mindele c'est que bino batu bobungi bana vuluzi ya mindele bazate donc neti oloba wana yo olobi ngo par rapport à mélange ça veut dire mélange le posona mundele na noir j'aime kitoko aza mundele muninga nanga aza mundele père na mère ne ba mindele te aza mundele tina suki voilà yo to bitelo et donc des kati okoti mama to papa dans le congolais mais yango te mtolobi ke yo ozwa bokonzi ya mboko ndiye Moïse Katumé non okoza no même kabana to bochawa mona koza nepe obutina hollandaise to butina hollandais en tout cas na boye ko sangisa politique na makambo oyo vraiment eza nango l'art et la tradition. Mais nati Congo eza na makila kwa deba ke non nati Congo eza na makila congolais eza na makila donc to makila eza na Congo te oza congolais te makila na eza na souci ya Congo non bana dokolo est-ce que dokolo abotaka ndele wana oui non dokolo bandaka na mindele wana te dokolo da muta africaine ben oui dokolo bandaka na basindika te bon biso kuto na makamwa te mbuta tozongisi makamwa donc congolais eza na makila so on a makila Congo te tika no makama Congo donc tout dans makila Congo te tika makama Congo et puis Congo to tika rango plus jamais na mboka étranger donc so on a no muto no étranger Congo za yote Congo muto ko dirija ngo muto abotami na papa na mama congolais donc eza ndengo wana donc à part ça oza muto ndambu tika bana mboka ba diriger Congo matondo ingeta tika bana mboka ba diriger Congo to kamwa lo nzembo ya mai na mai omeko biloko nini ba baza kolanda yo Vidal da Costa yo kanzembo oya mai mama Irene Mwanza yo kanzembo ya mai boza ebele Bruno Kabila naza la posa na yo na l'art et la tradition oya ko expliquer biso tradition Congo malamu na kati ya délivrance ya lelo ya Congo ndenge tsala introduction na biso na songanzila nzembo mai omeko biloko nini ata nzembo mai ouais nzembo mai mbuta donc tuninga to expliquer ka baindo ke non difficulté aux alliés à mai ya ko vivre na mboka na biso po o tout etaka makama esclavagisme donc surtout les esclaves mindelete to ngo muna ka makambo to mona Congo te bino ndiye message no bozaka na kanda na mais muta be biso sa mindele po ça comme discrimination comme il y a discrimination te to na mai mais a bom moyo ya man wana touti kolanda mai ezali bomoi ya ndeko na biso Rasta Congo songanzila loyembo oyo ayemba vraiment pour la suite ya temps côté na YouTube obeti kaka Rasta Congo nde boza komona ngwana Rasta Congo mai ube pourquoi ezali ya 11 minutes okutala yango okolanda yango prochaine séance na biso tokozanga te kozala elongo na Kabila oza entendu elongo toujours na Rasta Congo ozaka introduction à l'art et la tradition parce qu'il faut faire voir qu'est-ce qu'est l'art et la tradition
art eza na makambo ebele na kati art découvrir ebele na kati ya art tokomona libanda eza art ya banani oyo lo tokomona basénégalais badéveloppe art na bango ebitumba na bango ekoma reconnu na kati ya art tokomona makambo ebele découvrir bien la émission Oyo, là est la tradition. C'est une émission à découvert, sans oublier Vidal. Vous avez le plus entendu. Na Katia Plateau Nabiso, toujours pour nous découvrir le Mogo. Et Joe Lokis, vous avez le plus entendu. Tu as besoin d'un message là. Na Katia là est la tradition. Tu as là, tu as peut-être même artiste, le producteur, Guy Papito. Tu as besoin de expliquer biso Matanga. C'est qui le Matanga? Kamambonga Matanga bana poto o expression pas sérieux belé tous on a besoin na yo tout qu'on a tapé RDC et ça dit mo ba a vous allez bienvenue et le plus entendu bientôt nous serons avec Guy Papito na katia ni na biso et samedi oyo tous allez pour notre service technique sur Marita na katia Rotterdam ba pasteur ba sangani et le monde a bampate na bango na bampate ya bango te donc il y a ba église mususu ba kokuta na église et pas ya révérend au coco na zone extra na bosanité zone ya blonga ba zone extra beaucoup tana kuna ba publicité na ngo zali ko tamina ngo komona yango et pas yona beaucoup tana ba bingsi binus boko benatina na Congo et sengi to sala rasta Congo vous appelez bienvenue et vous allez voir mukolo wana na kati ya sika wana po et sengi nyoso et lokola rasta Congo alobi ke po na biso na kati na Congo et sengi na biso na ngonga oyo wana ba déclaration ya rasta Congo alobi ke po na Congo sengi toujours na vulusi nous expliquer et vous allez bien samedi oyo na 14h15 zala wana ti 18h za les éditeurs beaucoup na pasteur au sala exposer na yo bat ba yo kayo ba comprendre yo et vous allez comment bien na za ko agradecer muito encore une fois la belle Juliana kola pambola yo ma comment suka mais c'est le propre kola beni yo en tout cas ba za ko tout ce mwana nsemi akoma na Groningen on les a poto sika mwana nsemi akoda koma na Groningen ya Congo seke akota zamba donc vous pouvez sa réponse que tout le monde nsemi akina wapi donc talakaka Marco Mansuka on a besoin na yo to sola na Marco Mansuka akwe a expliquer biso histoire ya intégration ba congolais to bombi si jango to ko vivre Marco Mansuka bientôt documentaire na RDC eza wana bokomona yango il m'a bébélé expliquer histoire moko biso ba le présenter to profiter na yango vraiment et ça eloko moko ya bien yango wana ba lobi mwana nsemi akoma na Groningen yo lobi nini pesa réponse na komi kuna ndengwana mwana nsemi akoma na Groningen expliquer na ndeko wana ah matondo muta donc moi dans ka ba commentaire ba ba donc on fumu wana dali fumu quand même wadali fumu wadali adali mo bundeli ya peuple congolais donc fumu adali donc misa na eka mtedo moni sama donc kala mingi tebo de la ka wana bo de la ka brancher na masolo oyo bo muna misa ni fumu do sala donc tozongsi matondo mingi to pesi mbote na mfumu bipa ya zali yeba ki bana kongo misu na bango eza pana yo donc mfumu ndeka osalaka donc ulakisa bana kongo ki ozali mfumu donc sima na yo nde kimbangu nde donc matondo na mfumu do pa ozali donc mfumu ko ko renforcer mikolo ti yeza na mo bandike sala ka bien bon renforcer ba mikolo na ba marche to ko sanga biso nyoso mfumu azali mbuta o eza makamaki nkulu eza makamaki bonkoko donc biso makambo yo to yebi ngo tellement bien donc dans les camarades batika ya hôtel ne marmedo kenda donc o bango ba osala na o kinkoko yo sala eza différent avec kinkulu na biso ba congolais do sala donc biso to yebi ke to ba ba kuruste ba kuruzu wana yo sala nde o sala donc kuruze ye comme obstacle pour na bino te obstacle te mbuta biso za déjà ba kuruze pour kuruze wana to beta masolo kati na ngo pour kuruze wana ya ngone te kanga biso ba esclave donc soki to komi boy et da grâce ba kuruze wana en tout cas émission na biso to continuer yango donc la rediffusion dans la carte YouTube. Le cas de s'abonner à RDC TV et à YouTube. Moi j'aime s'abonner aux émissions intégralité nango dans na mukuse nango na intégralité nango kuna oko vivre yango oko vivre à la large ndenge nini alobaki bientôt tozonga soso longo na carte na podium to ka bana vuluzi to ka vuluzi monene mai zali mokonzi et yeba bana ka mais ya yembi yango lisusu sur côté kuna na intégralité ya RDC TV na émission oyo okomona yango émission songanzela kate tozala na ye to remercier bino nyonso osalaki en ligne remerciement na bino déclaration Naomi kola pambola yo boza ebele Janine Chilenga kola pambola yo Julie Mubengas kola pambola yo meda boza ebele pour la suite ya temps votre commune suka moi remerciement na
groupe Nabino et pays président Richard Koucha à ça qu'on diriger. Moi remercie matondo mingi donc to zonsi matondo mingi na baindo nyonso nono bipai bozali baindo nyonso bipai bozali boingeli na poko lelo bolandi biso do matondo ça veut dire yenge zonga pana bino fumugimbangu ayala ba combattant ba résistant donc botelema si ma fumugimbangu Congo to libérango donc yenge za pana bino to zonsi matondo na ba Afrika Congo ba obadali na kini kuna ba obadali batadi Richard Koucha mbote Germain Kitoko mbote to pesi Willy Maye mbote to pesi bana Paris mbote comme pe bana Rotterdam c'est-à-dire oza misala fumugimbangu donc bochapwa baindo tokenda liboso grâce à fumugimbangu to rolonga matondo baindo tokenda liboso remerciement na bana tu à Londres merci pour la participation na bino na soutien na bino na Aigle du Ciel faut maintenant attendre sur le sanango na saluer bana tu à Londres et ba vous tu à Londres so ngaza pas rappeler à Londres matondo kuna totana ba matone kimbangu totana ba tebele kuna matone kimba ça veut dire London zone rouge donc matone kimbangu yo moto yebi muta donc voilà matondo saluer bino to saluer sous maître Baina donc ba bino no so kuna ba ngando donc tous ensemble together ingeta quoi bi image na kata Allemagne et que c'est ma problème technique maintenant ça va tout saluer bi image tout saluer pas que belé besoin dans le monde entier tina Congo et bakanga apera sta moko akufa to abima abile pays de Lumumba ouais reste dans libanda ou bakana kuna ouais mana libanda bibika biso beda ba mafumugimbangu donc pour surtout le bité mutu mtolo bazate donc ça en tout cas ba reste tout tina Congo tout saluer bino votre émission pour bitumba o etali ya rastafarisme donc nasima kimbangu donc rasta to ebisa kimbangu elokote kinkulu bambuta kinkulu kimbangu ya kimbangiste to kimbangu ya kimbangu ya kimbangu oya kimbangiste te kinkulu tina suka ingeta matondo le grand remerciement à l'homme de Dieu mission aux antennes Aigle du Ciel une émission non spéciale ça que c'est là yo tout côté de 2018 t'as rappelé une invitation pour bino ba ministre il faut te rappeler kabino et nous sommes là votre plateau pour nous expliquer qu'est-ce que la tradition na katia communauté na biso faut que sa tradition na bana biso bana so comprendre tradition o baza ko botama awa ba comprendre même ba dialecte na ka fina mama ko mama gobe na lede ala kisa mwana yemu no kamboka mukona yoka ya mwana bota awa na sepela mingi baza mingi te to la ka ba français eza bien anglais oui néerlandais on a to boité mais ki Congo ya l'état ki chiluba ki swahili ki yaka nyoso wana tabala baza ko yeba yango et important, c'est la communication et la retour à l'authenticité. L'homme de Dieu, mission. Merci pour la formation et dispo là. Parce que Kolandango, nous avons fermé Nango, nous commençons à Souka, Maïza Mokonzi, Kolo Abeni Bino, prochaine séance, reste à Koya, et introduction à Koya, tu côté en profondeur, à expliquer comment va fonctionner. Et c'est nini, et c'est nini, Olata nini, il faut que la souki belle, pour que la reste pas katasuki, pour na libala. Wala ngamuna za date ya mwe on a témoigné en ta nyoso restana na sepela mi akata suki oh yoto oh bon ça va mais balobi awa apengwaki donc la pengwaki akoipa ko songa na nzela matondo donc so songa na nzela faut suki kola mais bana tilo suki ne kola susuki oh mais wona zanango rastafari medaka sukite molimonde wa ah donc rasta sa songa na nzela babi molimo kaka en tout cas alors quand il a ndeko na ye to saluer bien sur une émission na biso bientôt nous serons là avec les autres Jolokis ça cause là yo vous a ébélé que Dieu vous bénisse samedi dans son estrat réunion na biso bien ça congolais nyoso tout ça là wana passer bazawana passer s'engager na makambo oyo kolo apambola bino to continuer la mesa mokonzi comme sur na suka